Donc nanga na poto, nga mona kamwa naa na poto, me nazwaka bakodi lokola naa na Kisasa. Ti osalela mpe société ya yo moko personnel? Nasalela yango mpe société, nasala yango trois société. Ya liboso? Ya liboso eza Paris Compagnie. Wana ma idéologie, tobanda biso bakuntele, Sankara de Kunta, bayorobo, bala ville calme, Paris Compagnie. Donc ezalaki société basée sur eza basé bato oyo bastafaka na ville, babesenga nde balondo rien. Neti leader nini osala ni guerre? Bayeko mo bayebi ti nde nabundelaka grand mo, nde nabundela le grand Mopao. Oh, nasala guerre na baleader, bayebi, baza wana bango. Nga nasala presque baleader to ya Congo, nasala na bango guerre presque. Wera? Nabi presque. JB Mpiana? Presque, bakotangatanga bakombo te, balelo moto eza te, mais presque batutu bayebi. Bulai bato baotalanga, bayebi ke nasala baguerre. Donc yo ozelaka moto so eye aleye mposa charge? Te, nga soki obeti le grand Mopao, atuka nalati ka zokoto wana, alati magali. Solution ezwami epai ya Patrick Malwa Vengi, pompe funèbre Global Service. Du jamais vu à Paris. PFGS. Pompe funèbre Global Service Val de Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France. Adressez-vous chez les pros. Au numéro 25, rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengi au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengi, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. En tout cas, Diezola, naza kaka na yo agence ya kitoko boye, papa. Obike natindi bato nyonso kuna. Osala famille surprise, tindela bango biloko ya toute sécurité na agence na biso Zola Production A, rue du Marcadet numéro 31, 31 rue du Marcadet, Paris 18e. Biso tolalaka te, biso totindaka na pepo, totindaka mpe na masuwa na Diezola. Ekoma beta gazon. Ngai bibe na Paris ezaka Diezola te. Bato donc bazokamwa ndenge biloko ezokóma noki boye na bato ya Kisasa bazondima te. Boyebi wana, oye okutani na Diezola, tu envoies ton colis, ton frère ou ta sœur ou ta mère à Kinshasa, il prend le colis à bonne et due forme. Nulle part ailleurs, sur Zola Production, avec lui-même, Zola, London. Ozwi te, ozwi voile. Mariage eza samedi, lelo toza jeudi. Omoni ke biloko ekomi, et pourtant natielaki yo voile wana ka mardi na ntongo. Lelo jeudi, oza nango na maboko 2 jours kote, ekoki nanu net te. Lelo ozwi voile, natiaki yango epai ya Zola Production, epai Die Zola, 31 rue Marcadet. Nzambe apambola bino mpenza. Oyo agence ya kitoko mpe eloko ebungaka te na nde boza koambala yango, bozoprotéger yango na babiloko eza fragile. En tout cas, Die, nayebi te mpe awa na kini akei kitoko vraiment. En tout cas, merci beaucoup, bokende kaka de l'avant. Bonjour chez vous, mesdames et messieurs, et bienvenue dans cette émission La Plus Musique. A Plus Musique, mesdames et messieurs, a été conçue pour vous informer et vous divertir. Aujourd'hui encore, l'actualité musicale nous oblige de parler de Quartier Latin International avec l'album Légende de l'artiste musicien Kofi Olomide Quadra Koraman. Nous sommes bien sûr avec votre humble serviteur et beauté image, donc maire de Paris. Merci à vous, merci à Yann Néné. Image. Je vous rappelle que notre cher invité d'aujourd'hui, c'est Merveille Rambo. C'est pour le compte de la légende, d'album Légende, et puis la légende personnelle de l'artiste émissien, Kofi Olomide. Alors, pour ne pas trop parler, pardon, je dis déjà bonjour et puis bienvenue à toi, Merveille Rambo, dans la Plus Musique pour la deuxième fois. Ouais, bonjour et bienvenue. Merci à tout le monde. Je salue déjà Beauté Image, hein, le meilleur réalisateur de l'Europe. Europe mobimba. Banda masolo banda. Donc réalisateur, aza na batitre mpe aza compétent. Donc c'est-à-dire il s'appelle Beauté Image. Napesi bambote ebele, napesi mpe ye moko le boss dit David Mangaya, ainsi que Quadra Koraman fort. Donc bambote ebele, batutu balingaka Merveille Rambo, l'éternel porte-parole à vie de Kofi Olomide, le général Bediago. Bediago. Obi que général Bediago wana ebangisaka bato, ezalaka lokwa mwa kombo ya grimace. Te, grimace te, eza mwa kombo ya solo. Donc général Bediago elakisi général oyo aza général oyo asala bafilme mpe azala na patron ntina suka, batiela ye bakaltu, abuka yango, baluka basala ndenge nini nde ezalaka. Donc abuka banino to akóma na niveau. Donc bafitole tuna oyo baboli, oyo bafitole oyo bazalaki contre patron na ye, ocomprendre? Donc abuka bakale wana, donc ntina suka azala na patron na ye, atombola ye. Mais pourquoi na début baotyeloka mpona nini kaka yo batya bakale? Te, combat eza déjà synonyme ya vie, est égal à combat. Vie existaka te so combat eza te. Moto oyo azovivre vraiment vie na ye, faut bacombattre ye. Donc c'est-à-dire omoni biso combat, surtout na musique ya to ndeti nga. Talaka nga na le grand Mopao, bando voyage biso nde totiki Congo mobimba. Yokasi moto abongo bacombattre yo te, ocomprendre? Merveille Rambo azalaka toujours na patron na ye. Ate totyaki songisongi pa patron na yo. Te, nga kisongisongi te, nga eza boulot. Le grand Mopao atalaki ke pecho oyo ndenge aza boye. Tout d'abord eza amour ya le grand Mopao envers moi, mpe eza grâce ya Nzambe et de décision de travail. Biso toza bato, yo oyebi te, yo kutu masolo oyebi banda babiere ntina kini. Nga nazala kaka soda na bunda baguerre, tout toza bafidèle, tomemama na mbonge te na pasi nani. Biso toya seriki, le grand Mopao bando oya na opoto te, no bazongisa de passeport te, ocomprendre? Makambo euti okangama bani bandule, donc azongi kini. Donc ata kutu Braza mpo babimaka te o Interpol, bafitole ndenge ezalaka, babeta code wana. Mais nga nazala na grand prêtre étant que père, parce que c'est lui qui m'a aimé, ye moto alinganga liboso étant que papa, père, ya société. Donc apesanga chance yango, je le remercie infiniment dans toute ma vie. Donc c'est-à-dire nazala wana na bunda bafitole baya na ti, donc ntina suka ke oyo batriso eya batricage, parce que nga tricage to batielanga na oloba oyo eza TV na longola yango mpo bafitole oyo tosala todimine, nga badimine yanga te. Suspension kaka sika relation ti lelo. Omoni relation tunaka nango na quartier na te ti lelo, bango tu bavie na nga tu tiombo elekaka, bapesa ebakisama kutu. Donc nanga na poto, nga mona kamwa naa na poto, me nazwaka bakodi lokola naa na Kisasa. Ti osalela mpe société ya yo moko personnel? Nasalela yango mpe société, nasala yango trois société. Ya liboso? Ya liboso eza Paris Compagnie. Wana ma idéologie, tobanda biso bakuntele, Sankara de Kunta, bayorobo, bala ville calme, Paris Compagnie. Donc ezalaki société basée sur eza basé bato oyo bastafaka na ville, babesenga nde balondo. Donc bato bapasaka vie na bango na ville, bato ya cité te. Biso eza teke mwasi abengi okende oke olia na Bandal te, bamai Kikunda, baPatrik Kadogo. Voilà, kati ya société moko. Société wana, donc bajeune. Yo nde patron ya société? Te, nga patron te. Ah, nga nakuta bamisusu kuna, nakuta bango bala ville calme, baza babesenga nde balondo, balondo, balondo. Pati na Chopo azalaki mpe na société, Pati na Chopo. Azalaki mpe na société. Balondo aza le seul maître parmi bamaître oyo na Kinshasa oyo astafaka na cité te, ka ville, besenga nde balondo oyo tous les patrons, bato ya mbongo to bayebi. Totema na Guillaume Soro atuna biso uwe besenga nde balondo. Donc c'est-à-dire biso, donc Paris Compagnie eza compagnie ya bato oyo ville na bango bazalaka na ville, donc ata koka na ville. Donc ngai naza nayebi place nini nakozwa besenga nde, nayebi place nini nakozwa neso bo. Donc ville, donc biso na bato ya demiable, na bato ya aner, na bato ya nini, bayebi biso, tokoma ntina bainformateur. Donc patron soki obimi sika, tu es obligé mpona protection na yo, faut solola na biso. Mpe yo moko osola na biso, pomona toza très poli. Toyana te mpo tosenga, mpo biso taka biso babesenga nalobaka mobola akweyaka te. Biso tobeta adage na biso, mobola akweyaka te. Donc bapatron tomonaka bakwei, biso oza kaka tomelaka champagne na boîte, toyaka na bacar mpe makolo te, tozalaka standing, encadrement bien. Donc biso tokweyaka te. Trafic d'influence toujours. Toujours. Donc patron toza neni. Obandi kitoko te, kitoko kaka. Te, biso kitoko. Ah bon? Donc so otuni Sankara de Kuta, ata te apamba fo ville yango moni seri moko bamosaka batiela biso jalousie mpo bango trop Bandal, trop Kingasani, trop nini. Mosaka na nani? Bato ebele, bato tu wana. Oh, mais Mosaka ba banda ville na. Oyebi Roger Ngandu abanda ville, ye mpe azalaka na biso, mais Roger Ngandu ayaka ovide kala ya kotisi te. Non, mais parce que asalaki entreprise na Willery, eza normal, en diagonale eza ya ye moko. Sikoyo wa bonoka ekotisa mbongo pa bato, sikoyo ye mpe azwi mayele pa bato wana bokotisela bango mbongo, aye mpe asali société na côté, eza normal. Akomaki kostaffe na babala, babara, babandal, babara, banini banini, baperte. Oyoki Planète Sono mpe ezalaki na cité pa ve na biso Deli Kinumbi na ya Flavien Kinumbi, napesi bango mbote place baza. Oyoki ezalaki na cité, mais ezalaki classe na 24 wana. En fait ezalaki classe, ocomprendre, mais na Niango, je crois, na 24. Baera Ramses, masa na nga era, ezalaki classe, tozalaki kuna, mais mingimingi ville, ocomprendre. Biso nde ville, boîte ekokangama. Donc biso nde oza na so nakoti ville te na journée lokola badabeli, faut kota ville, parce que biso nde tozala, toza bakonzi tu, bagénéraux tu bayebi biso. Ndeti nga ofundanga nani, pas général Kasongo, ye moko leka otala ngaka: "Ah, oyo membre ya Faris Compagnie, ah, opeti na ngai, tika." Combele bangaki bato bafundanga kaka na baleader akofundanga. Oyebaki g ya Paris Compagnie. Mais ayebi te, yebi ke baoyo nde babayan droit, bakolo biso, kolo mabele, la ville est calme. So ayebi so oke okota ville te, okota ville te. Nga na le seul moto nasalaka guerre na baleader, mais nayaka ville, basalaka nga rien. Neti leader nini osala ni guerre? Bayeko mo bayebi te nde nabundelaka grand mo, nde nabundela le grand Mopao. Oh, nasala guerre na baleader, bayebi, baza wana bango. Nga nasala presque baleader to ya Congo, nasala na bango guerre presque. Wera? Nabi presque. JB Mpiana? Presque, bakotangatanga bakombo te, balelo moto eza te, mais presque bato tu bayebi, bulai bato baotalanga bayebi ke nasala baguerre. Donc yo ozelaka moto so eye aleye mpo sa charge? Te, nga soki obeti le grand Mopao, en tout cas nalati kaka zokoto. Wana alati magali. So obeti kaka le grand Mopao, ah, nalati magali, oye kaka o no Kofi obandi kaka nde nini. Mosaka ayebi te, Mosaka kuta tala nga toza guerre na Mosaka, mais na bato. Mais ozalaka na problème na Mosaka te, ozalaka na problème na mwana na ye oyo abetaka mpa na bino na quartier. Ye kutu nayebi ye. Mais comment yo tiaka kaka Mosaka, Mosaka, alors problème eza ye te, ye aza nde collègue na yo. Te, nga pechi wana lokuta mabe te, nayebi. Yaka su nani koma garçon ngo te image Blagi, si c'est Blana, Blana. Na yo journaliste oyebi ye. Blana, Blana, Blana. Te, nga oh, ya ye ba nga nayebi ye kaka kala mingi te. Nga nayebi nga tata na ye. Nga na banda guerre na tata na ye. Mosaka. Pe na peta Mosaka ba aller retour parce que ah papa, biso toza baguerrier te. Nga so olingi oyoka somo na nga, tuna basankara napesi ye, parce que Sankara aza alokwa légende na guerre kuntele. So biso toza bakote wana, baniveau wana, ayebi ke Merveille soki abimi ezala mabe. Biso tosalaka guerre na basankara na banani, me tozalaka na ville na butu Paris Compagnie wana, makambo na bino na butu Paris Compagnie. Sankara ata asali guerre, awamoneka na ville te, okomprendre, omoni kaka na ville, omoni kaka na ville wana, osali nini? Sikoyo confiance ni po Kofi apesa confiance bongo ezalaki dû ya quoi? Confiance ezalaki travail mpe amour na ye nanga envers le grand Mopao. Tout d'abord, c'est lui aye elekaki dose, celui qui m'a donné cette opportunité. Mais soki nga nazali na conscience, parce que moi je suis un intellectuel, nayebaka so moto abi na ngai yaka tokutana na 7 heures, en tout cas mada ya 6 heures 30 nalamuki, na osalama va 7 heures ebeta nalala wana. Ce qui aime Kofi Olomide, Kofi Olomide alingaka boulot, travail, timing. C'est un intello, ocomprendre, azalaka moto ya rigueur. Donc nga nazala wana, et de deux, le grand Mopo amona force ya baénergie. Est-ce que vous comprenez? L'énergie, l'éternel guerrier redoutable. Blague te. Nga mana moto ba leader batalaka mama, ah wana soda. Voilà. Parlons déjà donc na album Légende. Avant tout solango na opesa mbote na grand frère propre vient na biso Popol Luntadi, avait na peso mbote les pétroliers. Ah, les pétroliers Lutadi. Il y a Popol, il y a Popol Lutadi plutôt avec beaucoup de respect. Il y a voilà. Popol Lutadi, le grand pétrolier. Moi, je suis pétrolier. J'ai fait les forages et production pétrolière. Ouais. Donc, on a PCP, mon boss, le boss David Mangaya, il y a ma Fanny Tshisekedi. Aotala biso, na pesi mbote na ye moko Christian Yakero l'excellence, l'honorable Bana Lukunga nyonso. Natif à Lukunga, il s'appelle Christian Yakero. Biso tout au voté Christian Yakero parce qu'il est un natif. Ouais. Eh, donc natif à Lukunga, Christian Yakero, donc candidat ni pour na ba jeune. Tolembi ba papa na parlement s'il vous plaît. Ba papa tolembi boko maka na ba 5 makango. Au deuxième bureau nanga, au troisième bureau. Pe ba papa na ba ko stafika na cité. Vous comprenez? Parce que ba jeune lokola Christian Yakero aza mwana Lukunga, astafaka na bana Lukunga. À part bana Lukunga, astafaka na ville. Vous comprenez? Au moins qui azanga na ba jeune, bozo solo là. Donc vraiment toboyi na biso. Donc on senga la président Fatshi s'il te plaît vraiment, si 500 députés ya Congo tozwa 448, de 488 députés ba jeune. Moins de 41 ans. Eh, moins de 40 oh, tu vas tirer ba comment ba 50 60 ans toboyi. Voilà. Il y a aussi Francis Pinda, le grand frère, il y a Francis Pinda qui est pas bien la personne la salutation. Venanga Francis Pinda. Poto avion et comme catch né grand mon père le baga Francis Pinda, le boss F6 Francis Pinda. Et puis honorable azo postuler kala mingi te yekuti na ba branchement na ba nina ba relation na ngo likolo kala mingi to ma ministre culture. Donc Francis Pinda blague te. Hein, donc na pesi mbote grand frère honorable Francis Pinda. Na pesi pe mbote na ye moko honorable Eric Ebene Mobali na pesi mbote l'homme. Na pesi mbote na tout puissant wa Jenny. Conteneur à bilamba. Conteneur à bilamba. Mon frère et ami, tout puissant. Tout puissant. Bilambe belé na Paris au coca été ya soka fâché à côté changer. Voilà. La journée mon change 28 fois na compta déjà. Ouais. L'homme sur 28 fois zo répété té. Le tout puissant wa Jenny na pesi pe na mère na parler mbote. Donc na pesi ba tutu balinga Gaïta Lipa moto mokonza bela otandia somi nanko. Voilà. Gaïta Lipa moto. Voilà, merci voilà. Encore une fois Papi Lufuma Papi, le directeur, bon séjour sur Paris, to pensez pe, encore une fois, na Celio, Lou, Celio, et puis boutique Granger na Lubumbashi. Donc, merci à vous, merci au boss et Christian Lomoto du JIS Service, donc boss de JIS Service Christian Lomoto. Merci à vous, merci à Maman Carole Guito, donc, première, donc, fils, il y a première classe, encore une fois, Rosny Lomoto et l'excellence. Maître Guy Luando, Moyo, Équateur, toujours en avant. Les chefs d'agence, c'est Bobo Chibo, c'est merci à vous. Merci à les coachs, il y a Papi, il y a, donc, il y a Lucien, pardon, et Kofo. Merci à vous, merci à Maman Émilie, Maman Elie, pardon, de la part, toujours il y a Rosny Lomboto, et de penser à trésorier, donc, trésor, trésorier, pardon, intelligent, mon directeur, Salumbu. Fils. Merci à vous. Donc, mesdames et messieurs, cette émission, encore une fois, te rappelez, Mino Geto sur la Masolo Italie, concernant le genre d'IA, artiste et musicien, Koffi Olomide avec Merveille Rambo Amiou, Général Bediago. Il s'est comporté déjà dans un album Légende. En fait, sur le bien marché. parce que je prends tout à même maintenant, l'album Légende, les albums ils se comportent très bien dans le marché. Bah, tu vois, tant vraiment, bah, qu'il y a streaming, bah, iTunes, bosomba Légende, puis surtout Boyoka. Boyoka, les gars, mon père, ça, l'album, Moro, ils ont vraiment univers de l'album. Ils ont un multiple style. Ils sont très riches. Donc, ils ont Mata Boyoka. Pour déjà, bah, ils ont Boloka, ben, ben, Souka. Souka, na ABC, bah, Andrés. Ah! Faut mon intelligence. Vraiment. Merci na des grands mon père, parce que ça, bah, Nzembo Tikala. Mon France a Kofi. Vous sentez que Nzembo, ils ont la sagesse, l'intelligence, ils ont la longue vie. Ils ont été le roi Mayoto, te yé Tikala, donc, na pesi Mbo te belé. Parce que les quadra Korama, donc, bah, fanatique, tout bolinga l'album Légende. Et puis, tout bolinga Koffi Olomide, l'album Légende des Angwana, bozo linga pe l'album Légende, bo consommer yango vraiment sans modération. Bozo atambo somba, bo yoka, kala mingi te bo sepela, po ba clip plutôt zo bima. Donc voilà quoi. Voilà. Alors, légende, normalement, eza oyo ebimi eza premier volume. Premier volume. Ok, deuxième volume tozango quand? Deuxième volume là, bientôt là, si Dieu nous prête la vie, le grand papa déjà azosilisa mwa babulo mwa mike. Donc bato bazwa yango, bato lokwa ba Richard Patron, l'ami des boss dit David Mangaya, ya Mafani Chis, Mafani Tshisekedi, la présidente de la fondation Kassalo. Bato bayoka Richard Patron, le grand papa ayembi agangi. Po album oyo eza blague te. Mais depuis kala, mpo nini depuis oza awa na mikili, mpo nini ozozwa ntango olobela légende te? Beaucoup plus ozwa ntango olobelaka Fally, olile Kofi, alors que yo bato bayebi oza nde porte parole ya Kofi, ya Fally te. Te, na Mais te, ces en derniers fait, temps okomi obeta komatele, c'était trop sur Fally Ipupa. Coïncidence wana pourquoi? Te, en fait, na bandolo, parce que il y avait des individus balingaki bamanke nga. Nga naza le tout puissant. Naoloba oyo eza caméra, nga Merveille Rambo na le tout puissant. Donc biso toa lokola mo le grand mopa ndenge aza légende na musique congolaise, na africaine kutu, mpo le grand mopa aza Afrique mobimba. Monde entier, banini banini, jusqu'au na quartier na te kaka. Nasunga mpe na légende ya baporte parole. Donc bato tout oyo baye nsima na nga, il faut, eza obligation, il faut barespecte mpe baadoraka nga. Parce que na exemple. Tu vois? Bien. Donc voilà. Donc c'est-à-dire, so omoni kaka moto atengami yango, omoni na ngai na discipliné. Mais comme le linge sale se lave en famille, donc ce sont mes frères, okoboma ba frères, no te atobeti nde minduki, mais faut tika. Donc yango omoni na tel l'essentiel. C'est l'album légende. Bango eza nango kaka ezalaki nini? Natalaki mpe natala force, mais nga moko na récupéré parce que eza légende, eza ya biso. Le Quadra Koraman, c'est mon papa d'abord. Po bango ba employé nanu. Po nga mpe na employé, mais papa na ngai, nga vieux ba Didi Stone. Donc c'est-à-dire, soki nazolobela mpe Fally, parce que je veux la paix entre quartier latin et quartier latin en général. Pour Fally, il est dans quartier latin. Vous comprenez? Donc nalingi kimia, nalingi nanga désordre te, parce que bajara babiloko nayebi ndenge esukaka. Ozoba il est dans quartier latin en tant que moto aleka na quartier latin, aza na makila wana, ou soit azalaka ti lelo na quartier latin, parce que bato tu bayebi Na nyonso mibale. aza patron ya Na nyonso mibale, Ok. tant que moto azala na quartier, na moto aza na quartier latin. Ouais. Fally, c'est l'éternel chef du quartier latin. Plus que Sam Tshintu. Mais vu Sam Tshintu, na pesi ye mbote, ve nanga Che Guevara, mental L'homme de 100 ans. L'homme de 100 ans, grand chanteur. Bayebi que parmi bato batomboli kombo ya quartier latin makasi, ya kotya mpe Fally liboso. Ye mpe aza parmi wana, mais ye moko akotya Fally liboso. Parce que na stade oyo Fally abeti, asangisi mpe bango na événement monene wana batombola. Donc eza événement ya Fally, mais asangisi mpe bango. On comprend? Donc stade Fally eza kaka mpona stade te, apousse yango liboso. Kombo wana ezala kaka. On comprend? Quand on parle de la Fally, eza bazo s'attacher historiquement na quartier latin. Historiquement na les grands mopoya. On mona entre Fally na Kofi eza histoire. Seuls les gens de mauvaise cœur, comme on dit, on comprend? Oyo bakolinga bakabola. Parce que moto déjà alingaka Fally, moto ma alingaka Fally na bolingo ya solo, automatiquement Fally alingaka Kofi. Loba seko oza lokuta, oza na aigri, oseko ozo flatter Fally. Faut linga Kofi, pourquoi? Parce que faut yebaka ke mabe ezalaka na mokili. Bato bakoki koswana. On comprend? Mais bolamu mpe faut kotalaka yango. Nga solo oyo nazala reconnaissant par les grands mopao parce que natalaka bolamu. Parce que na vivaka ba rose te, na na bepine ebele, so na kuna na oloba na kolela. Elelisaka ngai heure moko boye, na kotala ma, oyo ngai tonga te. Mais natalaka bolamu, Kofi azwanga wapi? Azwanga pendant que motu moko tanga ndo olinga nga. Ata kotala nga boye, bando tira attention te. Ye azwi afaçonné nga. Donc alami nga maloko ya fufu. Vous comprenez? Ba vie na biso ba Fally. C'est Dieu, c'était écrit comme ça. Il fallait Kofi intervenir. Vous comprenez? Bien. Na énergie na ye, na force na ye pe pour lelo makambo ekoma pe, ye avançaka. Vous comprenez? Eloko wana bato bakobosana yango te. Moto akolinga Fally na bolingo ya solo, akolinga pe Kofi. Vous comprenez? Donc voilà. Nga nayebisa yo, yoka vie na nga DiCaprio oloba yo. Bomoni vie prese, wana la ba liboso. Po makambo oyo nalingaka na nga guerre te. Po nayebi ndenge ekosuka. Yebisa prese, po nini naza bato tu na ye na bango awa. Balinga ye te na nga na yawa. Wana banani ezalaki banani? Te, batika koloba kaka, nazopesa ete bato. Entourage ya Fally. Te, nalingi okakisa kiza to naza bien na baentourage. Te, nga na pose question. Te, entourage te. Yo moto ozalaki. Bato to ayaka na bango jour moko boye na moko abi balingaki te na yawa, mais Dans place baza, bayebi nde batali émission. Papa, kotiaka kaki na bango te, baza bafrère na nga, tosolaka bien na bango mpe sincèrement, cœur nde eza baentourage ya bato mpe te. Ya mo bokotela baentourage, eza bato mosusu babe, eza bato mosusu mosala bango kotindaka batesto, eza bato mosusu kaka bayaka na badiabo moko, bomonaka bapire vie mosusu banini bayaka mpe na banini wana. Napesa exemple, Fally alobi, ayebisi vi abi kaka mare bapesi mama avec beaucoup de respect, mwasaka mpo te Fally mbote mare nana Ketchup abi kaka mare. Bafana. Mare moto ayebisaka nga wana père na yo, faut que je te jure, like nayokango boye, navandi, tovandi na oyokango obi sengo virambo alani nango abi président, natuna motu te, todemara kaka mbamo ti toya, ocomprendre? Eloko wana ezojuge kaka le grand Mopao teki aza parfait, non, aza mpe na baimperfection. Ezojuge mpe grand pote Fally mpe aza parfait te, aza mpe na baimperfection na ye, mais na mokili fo bato batalaka de deux sens ya bolamu, ocomprendre? Bolamu, nga lelo nalingaka na nga kokota makambo wana te, un, parce que nayebi ke bolamu afali mpe eza na Quartier Latin. Asala bolamu na quartier, ayaka quartier te teke asala bato te, asala bolamu. Le grand Mopao mpe, ocomprendre, bolamu na ye eza na vie ya Fally Ipupa mpe Fally na nga, Fally Ipupa bolamu ne mpe eza na vie na nga. Soki oyebisanga moto abongo, ata kutu maminduki yango ezosala, ata ozobi bapesi nga, badote nga minduki ya sika, na chauffe yango mpa na ye, omoni teke na bato tu bakoyina nga na mokili ebalukelanga, parce que ozochauffe wana ya na oti, ocomprendre? Mokili ezalaka bongo, sansa mokili eza bongo, le boza discussion mpe fo ezala, famille ezalaka bongo, mais katanaka te. Sikoyo nakolinga te motu moko ya vrai alingaka Fally na bolingo ya solo, so omoni azoyina Koffi, c'est que aza profiteur, c'est que aza moyibi, aza flatteur, aza aigri, parce que lelo Fally mpo bazwaka contrat, mpo azwa contrat batunaka Koffi te. Lelo Fally mpo azwa contrat na ye abeta banduni ese bakotuna le grand Mopao. Ndenge mona le grand Mopao mpo azwa contrat bakotuna Fally. Sikoyo yo bando yo oyelaki songisongi mpo na nini? Intérêt no eza nini? Intérêt no eza kaka ke prise. Donc amona, omoni bato bamemaka négativité, bazalaka bongo. Yango omoni, j'aime le silence de Fally Ipupa, vie na nga avec beaucoup de respect. Yango préféré osala promotion na ye ke ya légende. Nasali. Na ndenge olingaka silence na ye. Silence, promotion nini nasali? Te, awa te, na bana ba différentes émissions. Nasalaka promotion. Nazopose baquestion oyo bato balobi, natuna yo nga mikolo oyaka na baquestion ya bato na. C'est une très bonne question. Voilà. Moi, je fais pas la promotion de Fally Ipupa. Moi, j'aime pas que la division règne au sein du Quartier Latin. J'aime pas que lelo bato babimisa yango yeux de tout le monde, que ata baproblème eza na. Famille, sûr que yo moto osilisa yango merveille, eza makambo ebanda depuis kala. Ngai naobeta tolo, eza TV, condition moko que le deux, le Dieu le garde, bapesa bango vie, omona bakosolola mpe kala mingi te. Président Facha yabi bango, abimisi bibende na ye mpo baa na mona problème ya mbongo te. Oke, bango mibale, gapo te dikapo ya mona ebolo, Koffi amona ebolo. Fo Facha yamba bango. Te, nazopesa exemple, parce que eza babengo baforce eza fort, c'est celle de force eza fort. Azaka président Fally te, président George Weah akobenga bango, comprendre? Ata gouverneur moko na pesi eza mpe ya Malawi to ya nini, akobenga bango. Moto azaka influent te, ndenge bato bazokende yango, nazonga nano eda mpo nga na répondre selo bato abengi bango. Bato baotala o. So batuni ndeti velanga Fally, yo problème nyonga nano ve rambo, je pense pas bandake yo aoloba te, ata le président. Moi, justification ezalaka symbolique. Ah te, minga nde nakomaka, azongisaka te boye na boye, bakoyokana bongo leke bakoyokana. Nga na ozala wapi le baoyokana? Ese baloba kuna mo nde toyokani boye, donc automatiquement petit merveille baloba yango te. Nga déjà nasibisa déjà babiloko wana, naboyi na ngai bafanatique oyo ya quartier, parce que bafanatique mpe mosusu oyo balingaka vie rambo na motema solo, omona mpe balingaka Fally mpe, ocomprendre? Bakolinga ye parce que aza makila na bango, ocomprendre? Oui, ndambu bato mosusu bakozala mpe na gu na bango, bakoboya na bango, mais bakolinga ye. Ndenge moko mpe na Vere na Fally oyo balingaka mpe ya solo. Fo balinga Vera. Lo nzembo lokola Medei. Ah, yoka mawa. Ma vie nanga compliqué nayebi yango bien te. Soki ozwi bambanda zero ye bambanda moins musique moko. Donc Tchatcho kam te. Tchatcho te. Voilà. Atie tembe akenda yoka yango alongola ba voix. Tchatcho. Ye wana azala moins Tchatcho. Na vie nanga yango wana. Gapo te Fally alali na ye wana. Tchatcho. Parce que les écoles ya Koffi Olomide. So moto azosala musique abongo aloba te. Mpe alakisi bino bilwe. Yalingaka kutu te na silikanisa. Azalaki obondelanga lokola bebe. Nazoyemba koleka bachanteur. Ah, ngai. Bon, sikoyo ezala nasilisa. Nzembo wana. Auteur compositeur nango eza nani? Oyo Amede, oyo bien. Te oyo nalingaka kutu te na silika. Auteur compositeur nango eza nani? Binda base. Koffi Olomide te. Nzembo Bourman. Mama na oloba vie nanga Fally ayebi nanga lokola Epucha. Bakoma auteur compositeur nani? Koffi te. Non, Epucha, Koffi. Oh, mais beta na ba YouTube te mama. Koffi asomba nzembo wana pesa vie nanga car Bourman idolo leader ya mboka na pesi azaka na Paris. Na Paris. Ouais. Apesa ekara azwa nzembo wana bayemba wana Vedik na grand pote DiCaprio. Bourman idolo ateka nzembo wana Koffi asomba yango officiellement, officieusement. Apesa ba bibende nyonso. Nzembo asomba wana niveau ya mutuka ya cher. On comprend? Pe auteur compositeur Koffi. Elakisa bino kaka te. Bolingi baloba ndenge nini? Donc c'est-à-dire pour dire aux gens que Koffi et Fally c'est l'histoire. Tala parmi bato ba défendre ami. So longoli bango toko baza lokola so batanga 4. Koffi na Fally bazala. De wana tozwi bato ya libanda. Na de wana na tie pe maître supérieur Goga. Parce qu'il fait la fierté de la musique congolaise. La Pulga. La Pulga, deux fois te na pesi mbote. Toto. Toto a Tembérité Watanabe, l'homme de grands défis. A tie défi a relevé yango. A tie défi tard. Ba beauté image ba mambo. Goga. Otie Gaga 3 moko wana bopotana, oyo asuka bopotana. Totaleka 4. Papa Hervé. Nasengi bato bapopana, naza problème. Nasengi bato bapotana. Tika ba prêtre bavanda. Werrason. Nasengi pardon. Donc c'est-à-dire pour dire aux gens que on va fanatique mbo pona moko wana baocha. Donc c'est-à-dire nayebi. Ouais, général mais na moni ko bangi problème quoi. Vraiment. Bato to tangi avec beaucoup de respect bayebi merveille Rambo. Ndenge mabe bayebi. Bayebi ki o pecho de abo ah ndoka Koffi bayebi. Donc Koffi na sens que pecho soko tumboli plutôt otumboli le grand mopao pecho akobima. Akata kamo yena vie wana bana complicité makasi. Donc ande bayebisanga bakomisa makambo bato bo même bato belé presque oyo tosola na bango basololaka pe. Bakomisa ba bien yo oko trahir vie non jamais. Voilà. Ouais. Donc pour dire aux gens que Yoyo Casserole laissez la famille quartier la terre en paix. Bandeko bozo kangai. Ebele pe bozo sala ngo bozo gagner nini? Rien. Ceux qui misusu bo gagner kaka bo gagner manque à respect. Mususu bo gagner insécurité. Yala mutu moso yo olobaki mamba faut sala kwa Koffi na division mona yo moko insécurité bato tout babimeli yo. Bon. Botika. Le grand Mopao c'est le père. Aza na ayebi makambo nini oyo azosala. Vous comprenez? Donc voilà, babiloko wana vraiment yo za ndeko na ngai. Nga na lingana na ngai ngote. Je fais pas la promotion de Fally. Moi je suis Koffi dans le sang. Oui. Et je pense mon vieux Fally Ipupa. Aza na ba warrior na ye. Mais ye aza Koffi Fili. Voilà. Voilà. Merci. Merveille Rambo. Mais qu'est-ce qui se passe entre Maniké? Qu'est-ce qu'il a, elle a fait quoi Maniké en fait? En fait, nayoka elengi te, encore pour une fois, na plateau lokola boye, na Congo mobimba, soki ofungoli internet, kombo ya Maniké na Babiara. Musique à Congo, moi je défends la musique congolaise, surtout la famille Quartier Latin. Koffi Olomide, après la famille Quartier Latin. So, na sala analyste, et t'as un analyste. Bien Et que na sala toi, analyse analyste, plutôt. Bien que toi, un analyste. Na sala analyse, et t'as un analyste. Voilà, yo mot personnel. Bato bolandanga bien. Ah. Beauté image, caméra sur Merveille Rambo. Musique à Congo Merci. et bandi na Babia te. Musique congolaise ebandi na Babia te. Mboko ba Madilu baalaki. Bote image ya ba affaire oyo. Mboko oyo ba Papa Wemba baalaki. Mboko oyo ba Pepe Kale baalaki. Lelo komba Pepe Kale ebetamaka te. Komba Babia ebetamaka koleka komba Pepe Kale. Est-ce que tu trouves yango normal? Mais ye pas azalaki musicien. Pourquoi? Paix à son âme. Aza na Paix à leur âme, les deux. Aza na niveau ya Papa Madilu te. Oyo Papa Madilu asala na oyo Papa Kale asala, Babia asala yango te. Mais comment bokobetaka kombo ya Babia koleka ba kombo na bango tout? Omoni ke toza na ba anti-valeur. Ekomi sikoyo ba anti-valeur. Donc Manike aza déjà anti-valeur. Expliquez biso. L'heure azwa na nini wana? Yo obota déjà soki bana 4, moko kutu obota ne 2 bana, papa mosusu. Donc vie na yo kaka faut tanga kombo ya Babia. Bato tout bakufa ke leurs âmes reposent en paix. Yo kasi bato wana ba nde bakufa wana, bato wana tout wana bazala na problème na bato te. Donc problème ya Babia nde okomisi yango nde olatisi yango nde mokili. Comprends? Toi t'es sûr bato oyo tout bakufa ba grand musicien wana bazali na problème na bato te. Babalaka quelque part te, be babotaka quelque part te. Pourquoi basi na bango bayaka koloba te? Kaka yo bamona komani te. Omona te que eza déshonorant. Donc, okomi na mboko na notoriété ndire yo oleki bato tout. Non, ce n'est pas bon. Faut bannir ça. Ba biso lokola ba Merveille Rambo, lenga na bandi TV Manike alaka te. Nazoloba bato tout baotala awa. Lenga na oleka na TV Manike alaka te yoyo. Je pense ata yo loko bandaki ye alaka te. Tu penses ou bien ozoloba? Nazoloba ya solo, abimi kala ye babi akufi awa. Lelo ekoma Manike, ba insanité. Non, faut respecter les gens. La télé, c'est la télé, c'est la communication, eza message. Pour communiquer, il faut tala, eza éducation, eza instruction, tozo instruire pe bato en même temps. Tozo communiquer, tozo informer. Bon, on doit informer ba tout cas ba sanité. Lelo Manike abimi, rôle nezo ki musana nini, asignera bato, to afinga bato. Afinga Ferré, afinga Kofi, afinga Fally, afinga Vewazekwa, afinga moto na tembe Goga, afinga na insusu. Afinga presque bato tout, hein. Mais ba ve na biso ba Emeli alias. Est-ce que Babia, hein, bato ba comparer ni, est-ce que Babia leka zaka leka Emeli na oyemba? Est-ce que Babia leka Emelia? Emelia alias de Mikongo ngonga leke na songe. Mais pourquoi pas toko pesaka ba dette ba Emelia wana? Hein? Nous pesaka bango ba honneur dai baza vivant. Pourquoi pas toko pesa ndete Emelia pe honneur? Tozelaka mbele soki aza te bolobaka Emelia azalaki grand chanteur. Nga bokotya banda loti lobi Babia leki Emelia na koyemba te. Bien que oza quartier la te. Bien que na quartier la te. Botikaki flatterie wana bato baya koflatte Babia bebe azaka na nzembo moko. Pe kaka deux vocales soki deux vocales ya makasi. Vous comprenez? Ba brouesse, ba œuvre au soleil ya sala na quartier latin. Pour na ngai Babia leki soleil te. Vous comprenez? Bien. Aleki soleil te parce que soleil ale Babia sala ka. C'est-à-dire ayembi ba nzembo ya succès pe ebele pe asali pe ba vocaux ebele na disque, na ba disque. Na kere nano soleil ovanda koleka ye. Ba soleil asalaka école. Le grand soleil. École. Guy Van Brano de Bodina. De Bodina. Ba tutu sera na bando ba Adolphe mona soleil moko abimi. Ba mozo ba soleil. Aleki Fally Ipupa te. Po ba tutu bi Fally. Au moins ba ba ko kotela ka Fally. Fally ba vocaux asala. On a plus de 25-30 vocaux dans le quartier là, à succès. Aleki Fally te. Pour Fally déjà salama ya fort na ye pe asalaka tuku bakumisaki déjà. Donc toloba Manike azaka na prison jusque là. Ngai etali ngai te. Nga prison na ye bato ba excuse ngai etali ngai te. Naza pe na posa azalaka na prison te. Mais naza na posa atika nde kosalaka bongo. Biso tobundaka na ba leader wana ozoloba parce que mona mutu fo aye mutu na bango soki a manqué automatiquement a déclencher guerre parce que eza ba orchestre. Bango lo ba analyste bakoma lokola ba pomba moko boye. Est-ce analyste aza nani? Donc mutu tala muka na tongo. Ozalaka pe contre bango, hein? Mais ce sont des aventuriers. Baza ba envier na biso. Na bino. Parce que yo pour comme journaliste tu étais à l'école. Beauté image pas comme marié nani asali nango ba formation. Azali na chic, ayekola yango amérita. Ba monsieur la muki balaki Comme réalisateur, quoi. Réalisateur, ba monsieur balaki balaki caméra bango bando filmer. Mutu na olandi tala ba journaliste akoma na kin. Omona ta journaliste akoloba ta deux phrases en français te. Ata ntina poto eyali te. Ozokopa. Donc c'est-à-dire journaliste na Kinshasa, ata oyo alobaka français wana, soki otuni ye akoma yango par circonstance. Bakomi lelo baanalyste manque ya koyamba bato mpo tobanda okima na biso bango. Parce que ngai na star koleka liboso ya baanalyste nyonso. Neti nani ya liboso analyste? Bango tu Mombaya na star liboso na ye. Alida Olokola na star liboso na ye. Zala bando oh, Mombaya azoya boye chemise froissée. Tika ba confrère ko tika. Te nazo ba confrère na bino. Yo kutu aza confrère na yo te bobenge confrère ka circonstance. Esangisi bino ti. Lelo ezali na BRT Mombaya azali wapi? Mombaya c'est Vincent Chuluzi master na nga bon séjour na Paris. Aza déjà wa? Eh, aza déjà combien? Donc c'est-à-dire Vincent Chulizi nga namoni ah jo moko boye chemise siphoni mais Vincent opesaka force tosalaka mwa tosalaka eh, ezalaki tribunal nga nayaka na parquet kaka pa Vincent nakoti tokozi na bimi ah naotaleka ntina yango omoni boye lelo omona aso epermettre akota na vie privée ya Koffi Olomide neti mombaya yo leçon nini opesa bato mpo didiston nayebi yo te mare alia nayebi yo te nini sindi ayebi yo te boni boye komiyebisama makasi boye tozopesa leçon sur vie nini yo opesa bongo yo vie na yo mwasi no azalaka wapi otamboka na kara nini oya poto combien de fois tala baanalyse basalaka disque d'or snap certifié en snap bercy nini amona bercy te bote image asali so 48 fois banzela kini meme ata bango yo omona bercy te osala de bercy ezalaka wapi bozelaka ti leader moko onimba amemi bino ba mibali boya te ndeti babiso toya te bamema yo mpe nani yo mpe ah papa na ye poto nazongi fo ndima nga te yo te fo novanda place oyo naya na banani naya nazonga mpe na rezongi Correction nga bato mosusu badutaka nango. Mais là, ozwi poto ozalaka na position. Loba mutu moko ya quartier latin aya regretter ke nazonga mpo natika passeport oyo nazwaka poto ya liboso yo nayebisa oyebi makambo tu natika passeport naya na passeport ya sika eloko ya liboso batuna passeport ya visa liboso ezali oyo yango oyo. Général Bediago. Bediago. Omoni nga nde naka boye. Bato bakatelaka nga ma losako naa na respect ya na poto yo oyebi nga na poto moto akoyela nga mbuyema te parce que na otuna yo ya poto ndeni oyo bamemaka nga ah, nga mpe bamemaka nga me na mimema tosuka wana voilà tosuki wana Merveille Rambo mais nayebi te likambo ba voice oyo kitanga mwa moke s'il te plaît tosola yango s'il te plaît Merveille likambo ba voice oyo eza ndenge nini eza nini likambo ba voice oyo etambola mikolo na quartier latin côté kuna ya Manike aujourd'hui toyoka lisusu soki bazwi ba voice ya confrère grand frère Nati lokole bamemi yango na quartier latin esalami na ndenge histoire yango. En fait moi aussi je suis pas au courant nayoki yango ndenge bato bayoki. Je manque même des mots. Vraiment. Parce que les gars Mopao, j'ai pitié des gens. Moi, j'aime le respect de Koffi Olomide. Voilà. On doit respecter. Koffi aza moninga moto te. Nati Lokole aza moto ayebi que Koffi Olomide ce n'est pas n'importe qui. Vous comprenez? Yeah. Malgré tout, moto a publié ba voice wana. Oui. Il y a l'équité à confirmer mamba lobaki. Parce que bayibaki téléphone parce que eza nango normal nga namoni eza lisolo tozosola entre nous ozo comprendre mais après ozo memeli yango beauté image. Voilà. Tu vois un peu? Voilà. C'est-à-dire lisolo nga no totonga na biso beauté image na ndenge ya biso. Ezaka po epozaka bien na beauté ozo memeli yango beauté. Siko moto asali mabe eza oyo amemi yo moto omemeli beauté ou bien nga natindaki. Yango na kosenga message moko Nati ayebaka Fally azaka mpona ye te. Comprendre? So bapesi Fally Ipupa munduki na oloba eza TV. Na biso bon ozwa munduki yango. Koffi Olomide atelemi wana Nati atelemi awa. Soki yo tire te, to tire nde yo. Boma motu moko. Bato tout public tout etala. Instinct conscience na nga ezoyebisa nga ke akoboma Koffi te. Comprendre? Akoboma le grand Mopao te, ezala ye Nati Loko. Peut-être azo se tromper. Abome mpo nini? Napesi exemple. Oui, exemple eza bien, nga mpe na pose question. Signification nango eza nini? Ngai nazokondane yango te, mpo alobi yango officiellement te, eza bato tu batongaka na bango bato. Voilà. Mais eloko no mpe tokosangana na Rossini Lomboto, totongi DG Marius Mika, donc intelligence et la sagesse, quoi. Voilà. L'heure ozotonga moto, kotongaka kaka na positivité, na négativité te, tongaka mpe positivité te. Kotraite Kofi lokwa multiple récidiviste quelque part, moto wana ozozala aza moto asala fierté ya Congo koleka yo. Omoni, chaque fois nayaka kosatake so na bina bando osatake na ye, ekoma lokwa monotonie. Nazolinga nanga makambo wana te, parce que aza père de famille. Po déjà tosolola ngo, ngai na ye farafara, yebisanga bi leki na nga, naza na mwasi na bana batalaka TV. Eza na makambo mosusu fo tosukisaka. Lere oyo otake nga boye, yango moni parole ne wana aloba na nga wana, nakanga yango. Mais ngetaki conseil na kopesa ye, il doit respecter Kofi d'une façon d'une autre. Ezalaka bongo te, bongo tie ebimaka mpa na ye, ocomprendre? Sule bato tu bakobima baatake, omoni te ke eza exposé. Akoki wi kotonga, aza mutu, biso tu totongaka bato, mutu to ata yo. Batongaka ngai mpe, ngai mpe mobonaki. Totonganaka na mokili. Eza nango lisolo, eza. Mpe na sens ya bien, surtout la kosala. Bien que ngai mpenza nalingaka kotonga bato nango arma bafaible, mais ere moko tosololaka. Ata oboyi, otongaka kaka. Ezalaka na basens ya bavoice te, ce n'est pas bon, parce que omoni ke ye na Kofi Olomide, nani abima motu mabe? Ye moto abima motu mabe, parce que ozotraite Kofi na eloko moko omona haine, pendant que lisolo yango so olandeli moko alingaki mpe esalama. Ce n'est pas bon, je pense, ce n'est pas bon. Moi, en tant que quelqu'un qui a, on dit celui qui est averti a vaut deux. Un homme averti a vaut deux. Donc un homme averti a vaut deux, celui qui n'est pas averti a vaut un. Biso toya baaverti, toyebi. Mais le grand Mopao mpe na kosenga, omona lobilobi su le grand Mopao ye wana, bando oseka na ve na te. Omoni bapasi yango, biso omoni makambo yango esalaka biso mpasi yango wana. Omoni asali su émission na ye. Faut babebana ou bien nini? Mais nga nasepelaka na nga, naza vérité devant écran. Mopao nasepelaka na nga na nini, ayebi le grand Mopao, ayebi. Première fois ezalaka bongo, ye mpe na première fois na le grand Mopao. Mais nga namoni mabe te, mpo nati aza journaliste, hein. Papa journaliste, yo obengi kotraite Kofi récidiviste te, multi récidiviste te. Pourquoi kaka nati atraitanga? Mpo nati aza nani na mboka? Pose question wana par rapport à Kofi. Batelema libanda na balabala boye, ocomprendre? Ye na Kofi, hein? Nani bato bakokabela mingi? Nani bato bakoya pembeni mingi? To bazwi likama bango mibale, nani bato bakosunga ye mingi? Fosalaka baparenthèse wana, ocomprendre? Ngai nakoki koya te na classe si motu moko ya bongo, pendant ke ata na kotonga oyo so totonga, fo tosololanga face boye. Mais ngai nazokondana yango makasi te, parce que aleki te aconfirme yango. Eza baaudio kaka ebimi, mais ngai napesi ye conseil tant que un grand guerrier. Ove na ngai nati lokola ayebi ke moto oyo soki atimi mandoki edérangeaka mokili mobimba, mpo avandi tosoa na ye, naye koconseille kaka, il doit cesser na bajara babiloko wana ebimaka kaka ye, ce n'est pas bon. Aza responsable, il y a d'autres choses à faire que kombo akofi kaka na bamauvais sens. Mais le grand Mopao fo ayebaka te, parce que nga totelemela le grand Mopao, bokotelemela, c'est trop dire. Navela nga Sandra toyebisa le grand Mopao te, mission osala tana topropose ye, mais ye asalaka abenga venga ti pendant ke bazalaki na banini. Na baquerelle, quoi. Autaki kosala baquerelle. Donc c'est à dire le grand Mopao mpe quand même eza bien te, quelque part ebima lokwa faiblesse, lokwa ozodimine nde biso, mpo biso moto aya kodefendre ndeti boye Kofi akoloba te, mpo bato nde babiso, bato baza kuna baotombola nde mandoki. So na bato tu baotombola mandoki, moto aotombola mandoki koleka nga aza te. Eza na nga nati akangisi ye nyama corte ka jour akanisaki Kofi abimisi ye, oyofunda mutu lelo bakangi kaka mutu. Ah, nyamakor na yo sans problème, hein? Te, nazopesa exemple le nyamakor alekaki atakaki ye. Ka jour akangisi batiki nyama corps, likambo mpo abengi kutu, abengi na ordre mbala moko, parce que likambo relation trouve na nga na tia Kofi aopese likolo nango, parce que likambo mpo aso wana numéro 1 ya mboka Congo, notre président que j'ai, le tout puissant Fatshi Beton, chef ya bahiérarchie ya banini nyonso oyo aza na so batielo peine de mort, moto akolongola ngo ka ye, moto aza na pouvoir. Parce que oyebisanga, likambo mpo déjà abetaka na ye, basololaka bien bango mibale, bandeko. Soki oyebisanga tanki nini yo kotiela moto akofi, omoni teke so bayo manke, omoni teke famille moto enyokwama, bana bakoli batalaka papa na biso bazomanke mpo na boye na boye. Mpe nanga faut éviter bagere ya biloko wana. Tu es libre de faire les voices, mais faut yeba nani ozosalela voice, faut préserver personnalité na yo, parce que aza mpe modèle mpona bajournaliste mosusu. Moi déjà, je le respecte tant que vieux na nga, mpo tozalaki na keret, tozalaki ko tobongisaki, tosololaka. Bowelani? Kaka baguerre, ayebi bando explique nga: petit, nga naza responsable, yo oza leki na ngai, omoni soki osali boye, tosolola na emia, parce que ayebi, mais ayebi ke oyo généraux lebediago ayebi mpesa azotala ye mo, ayebi ke so nafongoli rafale ezala mabe. Nga mpe nalingi nango ofongola rafale te, parce que je suis intelligent. Bosolola déjà na ya na yo? Kaka mpo tosolola te, parce que aleki ta confirme makambo alobi, eza audio bapublie. La faute peut-être etake na publication, soki ye moko ase publie bien, moto apublie. Moi je pense que bapublie. Donc c'est à dire nga na kopesa conseil take yaya, mbala nsima ebandelamaka te, mpo na respect na ye, na respect na soni oyo biso tokóma nango envers bato, parce que nga na olinga te lobi babebani na le grand Mopo, après bazongani na bango, nga nakoti likambo wana, après bazongani, nga natikala na soni. Nga nalingi su soni te. So guerre ebandi, fo ezalaka ntina suka. Voilà. On va finir. Toi aussi, ça n'a. Je crois expliquer bien. Côté en explication, c'est bon. On va sauter. Donc, pour finir avec, cette fois-ci, c'est Denis Lessi. Ah, otangenga komba nyama. C'est-à-dire? Aza mutu te. Denis ezala na valeur mona nyama. Oh, un pasteur. C'était cochon. Un serviteur de Dieu. Denis Lessi aza cochon. Aza nyama. Un peu du respect. Moko achange, aza facochère. Ozodiminue motu lokola nga, nakoza na respect na Denis Lesi. Lesi, lakisanga preuve moko elakisa Denis eza mosala Nzambe. Asala baprière makasi mpona bato bazo badélivrance. Preuve wana ozoloba, preuve te, lakisa preuve. Botanga ndosa prière na martyr, bato baoya na bibwele, bakoka baoya. Denis Lesi obanda omona yango te? Ezala te, aya na baimage te. C'était na venti, azo babeta martyr 7 fois, 9 fois. Aza venti, moto aza locataire, azoloba aza bandako na macampagne. Tala moto oyo na ndako na Montfleuri. Denis Lesi, Montfleuri moninga na yo. Denis eza moyibi, c'est un voleur, au titre qualifié, voleur, moyibi, vendeur de femmes. Ah bon? Oui, tipo tipo. Oh. Je te jure, Denis Lesi, yo ozoya kobetaka vie ya vie privée ya Kofi. Faut respect Kofi, ce n'est pas ton ami. Na age boa age moko te, na kitoko boa kitoko moko te. Yo oza vilain, ye aza beau gars. Tala age ya Kofi, tala elongi ya Kofi ndenge eza, tala elongi na yango, elongi lokola moto atie javel, lokola limbondo, lokola kake. Oh, ozo comprendre teke moto alinga kufa, ambiso elonga moto aza na salle de mort. Denis Lesi, lere yo vi ya Tina Lesi wana. Madame, mama Tina Lesi. Yo benge madame, parce que mwasi ya ndako ko oya lokola ngai madame na ngai, oya ta otikanga te, nafingaka bato to nakotaka via privé ya bato, parce que madame wana mpe ye na mobali ne bana. Osatake na Denis Lesi, bien osatake na mama. Mais là, ye ozosatake na mama Liana, azomama mama Liana. Yebi sacrifice, combien de sacrifice mama Liana asala mpo na vie na nga. Tozosasatake na Sindi, yebi Sindi combien de sacrifice nga Sindi alambaka biloko na lie etake chef na nga, naki otala epa na ye, alambi biloko na ye, apesi nga na lie. Chef ya mouvement, oui. Chef ya mouvement na ye, otala epa na ye, ocomprendre? Mare alia nalambelanga. Biloko chef ten ya mwasi. Chef ten, mare alia nalambelanga biloko nali, mare alia nabokolanga ndenge moko na badidison, tokolia na mesa moko na bana na ye, na Verambo, na famille Olomi. Denis Lesi, Kofi aza pere na nga. Lere yo Tina Ipupa. Tina Ipupa lisusu. Bato baexcuse ngai mama na ngai, nkombo esala succès nde ezala ya sere na biso Tina Ipupa. Napesi ye mbote, ndeko aka mpo te DiCaprio. Lere yo Tina Lesi, Tina Lesi mwasi ya Denis Lesi, Tina Lesi soki madame Tina Lesi, yo mutu nazo obeta vie akufi te, azoconseil mutu deja akoli na ye boye. Mama, omona te, eza manque ya respect. Tina Lesi mwasi ya Shela Mputu. Oh. Ah! Shela sakana ne mabe. Shela kaya. Shela Mputu. Et puis quartier la. Mais Adolphe aza vérité, Adolphe loba vérité te. Adolphe ayi mambo na oloba ve nanga tata, ve nanga bébé tata. Shela Mputu mobali ya Tina Lesi, ese yoka biso toyoloba ngo na TV, ese yoka biso toyoloba ngo na TV. Naku naza étonné. Denis Lesi. Non, nayoka lisolo boye te. Soki aza mobali. Ça n'engage que toi, hein, Merveille Rambo. Na obeta na Denis Lesi. Denis Lesi soki aza mobali, aleka na TV. Aloba rancune nini ayaka nango na Yane Roger Lesi. Mpo na tina ti. Les informations. Ouais. Mais na bien, omoni tokoyeba sirio comme eza vie privée no tokokota te. Denis Lesi, comme okoti na vie privée akufi, nga mpe na okota na vie privée na yo. Shela Mputu, combien de fois abima na mwasi ate Denis Lesi? Shela Mputu a chanteur. Sikoyo yo ba vie privée no Denis Lesi, soki oleki kaka olobi lisusu, na koétablir yango nyonso mobimba. Oza mutu te, oza nyama. Denis Lesi alakisa biso photo moko to video moko baode na mbanga na Tina na madame Tina. So Tina Lesi, lakisa biso video, alakisa biso video. Tala moto elongi ekomi lokola poison, face ekomi lokola poison, mbebo esili mai na makila. Denis Lesi, tika vie ya Kofi, sino te na kobombarde oyo tobeta nga nona na oyoka mpasi. Mambo oyo oloba sur Kofi na oyo nga nazoloba, na oloba sur yo, totala nani na oyoka mpasi. Wana oza ko na défier ye. Ok. Denis ezalaka mo feri, ngambo napesaka ediamba te. Oh. Nayebi mamu na koloba te. Bawiski ya Kofi Olomide soki ebimi na Denis Lesi, amela wiski lokola mai. Voilà. Omoni bachelo batelemaka libanda ya Imika na Kisasa, bazwa miko balanse, baende otuna basi ya Denis Lesi babudaka ba 4000, ba 5000. Mpo nga mpe naa mobali na tuna, mais Denis Batia micro baladeur. Bato batya micro baladeur, Denis abetaka bango bacarton 10 $ na moko. Donc so omoni aleki kaka, donc aza Denis Lesi a moto abetelaka kete. Omoni Nzambe ndenge arejeta ye, talinga akufa. Denis Lesi, oza na valeur na Congo te. Arrête avant avec la famille Olomide. Kofi ne te doit pas. Asali yo mpe eloko te. Nyongo nini yango? Bawiski ozwa ekoki te. Voilà. Nalase message. Voilà. Soki adémentir kaka, adémentir. Merci, Merveille Rambo. On va clôturer avec légende. C'est-à-dire, au Tinda Bamélomane, il y a bonne musique, bah, ça, nini pour la légende. Bon, bayoka légende. Oui. Le plus important, c'est bayoka légende. Donc voilà quoi. Voilà. On a fini. Mais avant d'appeler son mot, on a salué. Te, nga tika na banda bongo, yo salue bato mpona minute oyo te. Pardon, vraiment, mpona minute oyo ya Nene Consalves ezotala nga. Ok. Na lancé déjà un message na bato to baanalyse. Tozwi baprécaution moko na Angelo Central, tozopoursuivre basite nyonso oyo baotia titre ya Kofi, baoloba na sens ya mabe. Zala na bato na YouTube, bato ya baanalyse ya Kisasa, bozala bakokanga bachaîne na bino. Napesi bino di une semaine et demie. Bato tu baosala baanalyse mikolo oyo, tosignale na bachaîne na bango, bakokanga yango, parce que bazovendre na nini, bazovendre komba Kofi na sens ya mabe. Aza na droit etant que citoyen français, ayeba droit na ye nyonso etant qu'un Français. Donc alandela yango. Toza awa na YouTube, awa na pota. Donc voilà, napesi mbote na boss di David Mangaya de tout puissant, napesi le président Amadou Djabi, napesi l'honorable Christian Nyakero, l'honorable Jacques Chamba, honorable na biso ya bana Moamba. Natif ya Ngaba sikoyo, ya botama na Ngaba. Ayebi ba problème tu ya bana Regini, bana Ngaba, bana Lemba, bana Limete, bana Maluku, bana Kisenso. Honorable na bino ye wana ya jeune parce que toboyi batata mikolo. Eh, président Fatshi, tozosenga vraiment bon parlement to changer na totala ba jeune bakota na parce que jeune ayebi tina pasi. Ayebi ke ah yoyo alie te. Yoyo courant eza te. Tika totya courant, totya boye parce que baza bandeko na biso. Nayebi ke totelemela bango facilement. Batata wana batala biso na banete na badomination. Baza na ba 5 femmes, toboyi makambo wana. Donc honorable Jacques Chamba, donc bana Moamba ye wana bovote. Donc napesi mbote na bato tu batalaka nga. Allegri ya Makaya, Trésor Mbombo Kawe, Paris appartient, honorable. Voilà. Ye pa ye na Limete, donc bana Moamba, Trésor Mbombo. Voilà. Donc napesi mpe mbote na ye moko le boss Kiri Kiri, napesi mbote na Nene Consalves, napesi mbote na le tout puissant, le boss César Kouka, la valeur sûre. Papa na nga honorable Alita Chamala, napesi mbote ebele. The King of Lion, Kelvis Nkoy, le roi lion, le vénérable. Hein, grand John maître. Zita, peine États-Unis, on t'a la biso, Joe Napesi Nzita. nanu le vénérable grand maître Choisi Choisi Matata, vénérable grand Bambote maître. ebele. Ouais. Napesi mpe John Zita. Hein, John Zita le mignon, le beau na États-Unis, donc napesi bato to bambote. Ya Willy Moucheni. Napesi mbote na ve na ngai alingaka nga mingi, le président Tuturoba Sandra Kaza de Lisasi, donc Voilà. bato tu kwa bambote ebele. Voilà. Silisi na ye moko le tout puissant wa Jenny conteneur ya bilamba. Voilà, tout puissant wa Jenny Kabasu conteneur à forme. Merci encore une fois Hortense Pia et pourquoi pas dans X5, hein, Babi X5 Mike, donc et Toza ensemble. Mes salutations, pardon, très très chaleureuses à celui qu'on appelle déjà Maître Chris Cicéron Bakumba. Cicéron Bakumba. Bofa Epsom 35, mwana Ouais, ndako. mwana ndako. Encore et toujours, frappe Cette encore. fois-ci, ye, bakata ye te nde bakataka wana. Batikela biso Maître Cicéron Bakumba. Voilà, Maître Ah. Chris, merci à Willy Moucheni 00243, to pensé na Servé Mieko Playboy, merci à vous, merci comme ça à celui qu'on appelle Joe Modango Kikas. Il y a Joe Modango Hey, qui. Merci donc Batali biso tellement ebele ministre d'État Eva Modango ministre. Merci à toutes les amis de Matonge, donc merci à Bino Yangwana to pensé pe encore une fois donc Babi les grands frères propres. Il y a Popol Luntadi les pétroliers. Il y a Popol Luntadi vet to sola ili solo mambo décoration yango de to sola qui vit. Yo yebi beauté image ya Maman Coquette Sasa. Merci à vous. Maman Coquette Sasa. Les mannequins. Des fois t'es De beauté image. Encore une fois Benoît Moudjanaï B16. Benoît Moudjanaï, merci à vous, merci à coach Chris, il y a pardon, maître Lucien pardon, Ekofo, il y a Lucien Ekofo, merci à vous. Donc c'est la fin de cette émission. Tout goût très très prochainement. Trésor Mbomboka, ouais, Paris t'appartient. Allegri à Makaya. Le 18, Babi, le 18 février, soirée, pardon, Kilelo. Kilelo, beaucoup tampongo. Il y a beaucoup tampongo. Tout goût dans la soirée Kilelo, le 18 février avec Sarbati Brigade et l'artiste et musicien Popol Amissi. Donc, merci à Baudouin Petit Nanga Zola Popol BZ. Amissi. Baudouin Bola BZ et Prince Ario, beaucoup tampongo et Doudou. Donc, Douglas, pardon, Kalimasi. C'est la fin de cette émission. Tout le monde très, très prochainement pour un nouveau. Solution Ezwami. Et paye à Patrick Malois Vengi. Pompe funèbre. Global Service. Du jamais vu à Paris. PFGS. Pompe funèbre Global Service Val-de-Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée Pompe funèbre Global Service s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France, adressez-vous chez les pros. Au numéro 25 rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengui au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93. 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Maloavengi, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. Beauté Image, le meilleur de Paris. Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo, Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image. Mosala eza na bakolo na yango. Beauté Image. Tobateli kimia.